Na bien nzoko moke bongo wana se nzoko na TV, namoni mwako moke kaka boye na TV, namoni moke ateya. Ça tombe bien, ça tombe bien. Ah, TV ça bongo. Oui. Nzoko moke boye. Vanda wa yoka. Ah, ça prend. Moi, je suis votre grand. Kotala ngai na bino, ngai nazala kuna tata na bino, nakoma kuna mama na bino. Olata liputa yango okoma neti likolo. Na liputa te, mama ya solo mzo liputa yaka mika mbuma no na liputa nde mte bimisa yo neti mama so otiki yango ozongi kaka kozala. So nani remplace mama na papa? Nani qui a remplacé papa et maman cette monde? Eza ngai ya mibale nzau. Eboya misala. Ezalaka yo bango miyebaka. Eboya mine. Ya mine ezalaka ye. Eboya mitano. Ya miyebaka. Eboya mitano ete tozwa ye sango tere mande tosite eboya mitano. Ya mitano, ya mitano ye. Eboya motoba. Ya motoba, ya motoba yo. Eboya sambo. Ya sambo. Tozwa ye eboya ribwa. Ngai. Eboya zomi. Nzau. Eboya 11. Sango te. Ya 12. Olanda bwibi pwani ando wana soto ebe nde azala de obotomona kizengi na famille po yeba ndenge onosola na ye. Toyokana. Obotomona kizengi na famille po yeba ndenge ozala kizengi. Toyokana yo mpe. Oh oui, sango te. Ah. Nga naza ya na bino kotala depuis semaine wana, depuis tovandaki sans provision, sans biloko ya ndako. Yo kokola koloba makambo mosusu kuna, sans biloko ya ndako, courant mpe na mai déjà bakataki. Yo ndako yo oloba nde bie te, ndako eza ya biloko nango, bakiti eza yango. Banyonso nde esili atindela biso biloko nde atinda esili. Boni bokoka koloba boba kuna te? Qu'est-ce qu'il y a? Abenga yango conclusion, babi kaka baconclusion eza te, babia neti baloso. Baconclusion, baloso, bafufu, mafuta. Semoule. Semoule, semoule. Mungwa ndembi eza te. Seke nini? Putula moto eza te. Na fin du mois baye ayaki koloba wa mokolo lupango. Asiliki. Ayaki koloba wa. Tokepa nzau, tokoyebi te ke toza na eloko te, bongo ti nde Balobi bien. tosalayaka ya sandi. Na précise bien, boyebisa nzau toza na loso te, fufu te, wili te, sebuli te, na mbongo ndako ya fin du mois. Tosala boye nde tosenga nzau, tobengi su Iran Lunama oyo azala na Turquie, tosengi mpe te mtu Marius Makabika. Tosenga bato ebele. Mtu Marius Makabika, tosenga bao mpo tolongola bacharge. Seke. Sikoyo. Topemisa mpe nzau, tobenga Patrik Tumuni. Patrik Tumuni baza na Iris Liba, tosengi mpe. Tobengi bango bauta Afrique Sud, ayo baza ara Kinshasa. Boyoka, botika koprécipitation, botika kosangisa makambo. Tika tokende. Oyo ngasi nalobi bino yango wana. Yo linga tosengaka motu moko kalembaka mpe nzau ata ndeko na biso. Azali conseil ya famille, tokosala nini? Mbongo oyo eza nango, église akomi bilamba bandimi ebele moko, eza motoke nani, motoke na ngai. Ya togo biso toke kuna, kasi mais to toumeli na mtu na ekiti mpe nakoza nabeta mbonda tota mpe batia okanda mpe ye mtu nde tokutele tokesanga te yaka. Bolobele na processus, bolobele. Ayebi na ye moko, ayebi deja apesa na ye mbanga. Na memo ya mokolo te otambola na makolo, na memo ya mokolo te. Makolo nde natambusa mpe mingi, namotelemaka mpe natoma maboko. Boloba na bieke boye makolo, botiki ngai ya bino kuna mpe nazokende mpe na kosala crise. Ngai nde makolo te. Tokende. Yabui ngai natambusi makolo mingi, nango motama sikani maboko, makolo mpe lembaka so moko te. Telle père, telle fille. Ah. Sikoyo ntango mpe na makolo te. Na nsima ngai papa natambola mbango, natambola nde mbango. Ye buyibu yango totambola nde bana tikele libanda kotema te. Banjila fitete ye mpe tata moto atambola nete atambola nete bamama bando Yelinga bunda nga natelema ase bango netali ngai makambo netali ngai yelinga bunda na ndenge na ye bundisa ngai ye mbama abi oyo etali te eza makambo na ngai nabunda ndanga ya kemi oza mwa mbaya. Ndeko na yo babundisa yo. Basika mama nakota bebe nga pede. Bundisa ngai eza mwa mwasi tata mwamba pantalon. Bango nayebaki. Omoni ye mpena boye kino alati pantalon mwa mobali, me oyebaki kaka ya mwa mobali. Ngai namona kaka nde mwa mwasi basana. Akangi nde bameshe, aza mwa mwasi balati pantalon. Kasi mwa mwasi. Esili oyaki bandolela te, ntango okoti bandolela te, soki olela nini? Yo olelaka mpo bakotela yo. Problème eza nini? Na nzela ya tando otonga. Problème eza nini? Loba na mokuse, problème eza nini? Tobango kutu makambo alobi ana buti ya botanga ndeti abonde atindi biso yabi makambo alobi kuna ntango abuta. Alobi boye abaki nini? Biloko oyo ya kolia esili, tofuta ndako, tofuta mai, tofuta na courant. Nde makambo eza kuta alobi nde makambo ya roye, abi mama ya roye nde ayaki, abi makambo ya ndako. Abaki ndako to loyer. Ye aza moto ya Nzambe, tokosi te toloba ve. Alobaki ndako ya kosa loyer, alobaki ndako. Alobi ndako te, abika mpona na loyer na ndako eza likambo moko. Eza moko te, ndako eza tolalelaka, loyer eza nini ya bato. Alobi boye nini boye ko? Yango bozoba bopani. Opesa biso ka mbongo mpona ya kolia. Eza te. Provision. Apa biso nyabe toloba mama mpo tobunga te. Alobi asi totali otale na te mpe abi église ekoyo monene, okomi bandimi ebele. Abi bongo te, abi église ne eko monene, okomi na bandimi ebele. Okomi mpe na mbongo, bakisa mpe mbongo. Abene bongo te, abi ne okomi na mbongo, ifo ne opesa biso mbo basasu mpe mbongo mosusu. Kasi yango alobika makambo te, abi na ye bongo te, esala mabe. Kasi apeka église ekoyo monene. Eza likambo abi eza ebi na monoko na oyo ambulance abi ya mabe na oyo ozoloba yango yazoloba likambo moko. Aza mwa mabe ya nzambe, sama te, aza mwa mabe ya moto mabe, alobi etuni sama te abe. Alobaki so tokomi te sanza boye nali amona biso toyaka église te, mikolo oyo ekoya toye église. Okosala bene bonta ebi bote nzao nde omoni biso mosusu tozwa ata ya église te, mais so nzambe asungi biso tozwi tan toya kota église mpo tobato bandimi. Kasi alobi bongo yesu naloba boyaka pwane, alobi biso towumela tabeni towumela te. Bongo te, biboye ande boya na église. Bowumela. Bino nyonso boyaka na église, bamoni église ekomonene, ndeko na bino azalaka na église wana, aza responsable, pourquoi bozwa kosamba? Ngai eloko nalingaka koya église wana te, mokomoso otelemisa koka, omonisa aveugle. Nga mpe yango. Kaka kutu eloko mpasi na aveugle, biloko mpasi otelemisa bango bamona eloko ya mpasi te boye. Kobonga na bino eloko ezozanga. Ndeti sama te. Boza na conscience oloba makambo oyo. Pasi te, mama ngai nayebi te ka sama te, sama te pa bongako ozomeleka dendo mayo, ozome pe dendo mayo na evida mayo, ozome evida mayo. Eza yo nde oza posa dendo. Sikoyo nde eza boye, po sikoyo osokoli keti oyo nasombela yo, olati nango mabe ezala te. Nabomela olataka na bona nane, nalataka na bona ne o naboma babona ne sili nabona na mosusu eya. Abino ozomeleka tibonda ete na bona ne alongo na niki yango abandi otambola nanga bombi abi aza tontu na bonakoli likolo ekomona ye ekokeli suite asani. Ekoka ye te, ekoki te, totaka nde vi atwa mwasalaka toke na bakodone baba. Lobi boya na église, banda lelo na église kuna nalobaki déjà baochange kombo mwa bandoto na jonde kombo. Sans monte wana tozolongola ngo. Ebo boteti gogo. Benjamin. Benjamin. Eseka nini? Bokende kuna boyebisa sorobo banda lelo sa monte komona ekomi fois Benjamin. Eboye. Epete komi fois atwamo atwamo. Elonga yo ozopesa bakomi na église. Atwamo bwani. Ebongaka. Sikoyo sobo otikelaka sokochange mpe kombo. Ebongaka. Azwa koma mokristu. Ebonga. Nani sobo azala foi Jean. Jean nayebisa ko nakomi na Jean. Ebongakasi. Yo. Eya misekele e. Yo sœur Marie. Eza Marie yango, eza Marie yango. Eza monaka. Mais jamais na mona. Eh namona ata Marie, Marie. Eza Marie. Bon, ngai nayebi ke ngai deja nzawe esili yakoyebisaki bino deja ke no nayebi fo nasala provision na ndako boloba na frère Jean boye oyebi frère Jean nalobi sobo lisusu te boyo nani Oh, maman Marie. Bo oh nani frère Ben. Banda lelo bokoma ba chrétien lobi na église boya. Naza siko na mbongo te oyo eza 20 dollars. Bozwa juste bozwa moto bokoma na ndako. Loba na frère Jean ngai moko lobi napesa bino mbongo ya provision. Tofutaka juste moto tokoma na ndako. Napesa pa nani? Epai na ngai. Epai na ngai mpe mpo nga mwa mwasimbaka mbongo mwa mwasi moto akenda wenze. Basala bongo. Ata yo osimbi ata ya simbi eza mbongo na bino ya moto. Saka biso baye tosimba ya simba kuna ngabe na simba. Te totabe tokabo yango kaka te. Mpoka makambo esila tozokanya. Ne compte pas te pinde David pena ekanga Voilà, bokanga yo. Toke toke. Tokela biso. Oh tofutaka moto te. Mais biloko toza mbongo lobi. Bopesa frère Jean Moto. Toke noki ntaza boyoka ko mosambesa bato ah. Biso okela biso na bien. Bokutani na Bibishi Mayudi. Bibishi Mayudi ayaki. Oyo Pasteur Alpha Mayudi. Pasteur Alpha Mayudi alobi atindeli yo nini robe. Merci. Soko nake kuna lobi na oyelo yango. Merci. Sala po bala, sala po zwa mwasi akipana. Mais yo mpe bala zwa mobali. Eh, mobali yango ozwa, mobali ozwa. Namonaki ye mwana wana oyo ah, kuna na se kuna amema pusu wana. Boma, Oui, oui. Ah, ya funda yanga. Yo ozalaka ti lona mobali wana. Akoti nakoma nde na oyo apepa we. Tokende. Toke. Tokoma kuna kuna. Andeni. Na tokomi te. Telabi atenga beto oyeli lupanga na eh. Oyeli lupanga na eh. Oyeli lupanga na eh. Apa oyeli lupanga na te. Apa lupanga momela ndi lupanga. Eza pesa kobunga te. Omona oka eza na batoli. Mire na biso batonga na babriki. Mire na batonga na babriki tope na porte na biso. Eza lupanga batonga babriki no tokomi te. No tokomi te kuna wana. Kita biso ka ya mutu mukompana. Aza mutu mukompana jwaka te. Kita kita sa mutu nga pe na kita te. Ya za mukompana. Tokita biso kaka. Mwana okula te monte ekita te. Mame, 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 mame. Sikoyo bopesanga 20 dollars ndeni. Ah, kasi tombaka moto. Nzewa elobi na biso apesi biso kaka 20 dollars mpe tofuta. Apesi biso mbongo biloko kolia lobi na mbongo ya kofuta ndako oyo baki tosukuta kaka moto. Moto ya pamba. Eza 20 dollars te. Eza 20 dollars. Nzambe alinga te tokosa, Nzambe alinga te tokosa, mpe tofuta moto. Makambo ezanga ntina. Nga naza na problème te. Kasi namoni bozala motema malamu. Madame motema malamu kiti biso. Moto alobaki tofuta yango kaka moto. Ezaki akesi nzela wana. Wele nini asali? Akokomisa biso kuna kesi nzela. Azobenza tokende yango ebakei kaka. Nzela moto okende ekele soso. Azoba tokende nzela atikaka mosika. Azoba. Yatiki biso kuna bitoloba ekuna. Alalaki na sobo. Alalaki sobo. Nde toribere nde mpe biso mpe tobandi ya makolo mpo teta fizi. Makasi bosali physique. Tepesete mbongo na. Sikoyo ndenge nini kuna? Kuna kuna nzawa yambi biso bien, asekisi biso bien, alobeli biso bien, totoli mpe bien. Alobeli bien. Yo, osaka na ngai. Tu te manques de moi. Bosiko boyokani ndenge nini? Alobi alobi nini? Alobi boye. Moi, Cédric le Martel, oyo azala na Afrique du Sud. Mwasi ne Anna, oyo mundele. My friend Anna. My friend Anna. Alobi boye. Na ye na Thomas Maketo. Eh. Na pasa Henri Londola eh alobe bongo te na bosani. Alobe bongo peut Henri Londola abe bongo. Abe bongo. Eh. Donc vous me manquez de moi. Sikoyo alobi boye mbongo ya biloko etindi biso ayebi apesa yango lobi tokende tozwa mbongo ya biloko na mbongo ya ndako mais lelo apesi biso kaka 20 dollars. Ah, donc donc nzela nalobi bien malembe polepole donc apesi bino alobi mbongo lobi bokende kozwa mbongo wana ya biloko ya ndako ya biloko ya kolia. Alobi bo yeyeba nolo bati aza comprendre aza pamba mosu azakizenga abi bo nzambe alobi bo abi naza mbongo te siko naza mbongo mobe na pokwa lobi bo boya azwa mbongo wana mpona baprovision boya azwa mpe na mbongo ya ndako kutu biso toyebi ne mbongo ya roye ya bi aza mbongo ya roye. Mais na ndako na royaume yango wana. Nde siko ata boye nde apesi biso 20 dollars, alobi napesi bino kaka 20 dollars. Bofuta yango kaka moto, juste moto. Oyo ezaka juste mbongo ya moto nde ngai na mpe naleki na nga mpe ta moto ape tozimo. Nde omoni kofuti moto ya moto ala 20 dollars na ye. Toboyi kuta alingi azongisa mbongo, alingi azongisa mbongo. Tobi nzo olinga ku tokosa te, nzo kopekisa mambo akosa tofuta moto. Atopesi moto moto 20. Alobi mbongo moto. Yo. Yebisa mbongo moto. Tuna tata obenga nzo otuna ye. Petit nasamona moke te oyoki nanga buzoba te wana mpe tokoyokana te. Nini? Oyoki bopesi moto ya moto combien? 20 dollars. Mais kasi azokisa bino retour. Alingaka azongisa mbongo toboyi. Tipa nzau, tipa nzau kuna moto moto eza ba 2000 francs. Moto moto asali mabe ye topesi 20 dollars mpo nzau yo kompana te nde alobi bofutaka moto apamba. Alingi azongisa mbongo tobi te nzau abaki tofuta yo moto. Moko abengi biso mitema. Oui. Nazalaka sauvage, nazalaka kanda mokuse, nazala bwibwi, nazala na kanda bapiki me. Kasi nga nayebi te ke ozala na forme nyama, oza nyama otifoza sauvage oza kanda. Wapi retour? Tala petit petit attention. Moto alinga apesa so moto abi me nzau alinga te tokosa abekele mbongo moto. Donc soki comprendre bien bima. Apesaki ka mbongo moto tuna nzau. Bwibwi soki bozalaka maboma bozwa tata na bino to mama na bino bolanda bango na tombo wana eza liboma te. Wana babibi basa boye. Naza kilau me nasali kuna bino te lokola bosali baplaki na mbongo wana ba bwibwi bino bakoluka se bakotela awa te. Tika biso na kati ya lupangu te. Nini? Libanda bien, libanda bien. Biso tolinga tolala biso na ba. Libanda bien. Banzau kuna eza biso potala na place ya geiki banzau tete tolala mpe na terrasse place ya geiki. Libanda bien ye kuna ndako kuna vali ye moko awa bato balekana totumbola bango. Boza bakilau yo ati 20 dollar bokosonga su lelo 20 dollar esawa bozoba nini wana bosali wana. Bapasi ya nkuwa eza mboka bapesi bino boyena ngo tosala quelque chose ezolobela mikolo. Tika biso tovanda na geiki, biso tovanda na terrasse na geiki. Bino boboma pauvre père na pauvre mère. Effet.